Salut, salut, bonjour, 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 bonsoir, la grande famille de MK Mbelou TV officiel. Voilà, moi, votre humble servante, Maman MK. Je suis là encore une fois de plus pour vous servir, ma famille. Je vous aime de tout cœur. Ah, et c'est un moment quand je suis devant vous. Vous ne pouvez même pas imaginer, hein. Je suis vraiment dans la joie. Ntango nayaka liboso na bino boye komemela bino ba news, c'est-à-dire ba nouvelle oyo bozelaka na kati ya MK Mbelu TV officiel. La famille, soki eza mbano ya liboso na chaîne oyo, en tout cas komitunatuna na yo baquestion ebele te, komituna mpena baquestion ebele te ke oyo nini, oyo nani. Kotuna baquestion ebele te, zwaka mosapi na omoni mosapi na wana kitoko wana, s'abonner, s'abonner, aimer, commenter, partager lien et osala biso plaisir ya makasi. La famille, lelo toyeli biso lisusu cette affaire de Ya Gabi, Ya Gabi, mama tumba tumba nde kaka babengaka ye. La famille, makambo mosusu ekomi na soni, eh? Ya makambo mosusu ekomi mpela na soni. Ovandi bolobi e Nzambe, oyo nyonso tu point nini? Tu te poses des questions dans lesquelles ozozwa baréponse te, parce que so natali na omona bolingo oyo Bellevue Kondi la patrona azalaka nango envers bacollègue na ye, envers même bato oyo ayebi te. Tomonaka combien bato babelelaka Bellevue: "Mama ni mama, naza boye, sunganga." Et puis Bellevue azwaka temps na ye ya kolia, asungi, apporte ata mwa un rand, mwa un franc oyo oyo abimisi. Soki ezalaki problème ya mbongo, soki ezalaki mpe mpona mabondeli, basungaka, asungaka même na mabondeli. Mais tozocomprendre te, tozoyeba te problème nini oyo ya Gabi azalaka nango entre Bellevue Kondi la patrona. Koyoka badire na ye ezolakisaki, azolobaki balingana baa bagu moko te, mpo ye ya Gabi alingana na papa da te. Ya on n'en disconvient pas, le goût et les couleurs ne se discutent pas. Bagoût ya Belinda Kandi eza bagoût ya Gabriel te, bagoût ya Gabi eza bagoût ya Belinda te. Yango wana nayeli biso lelo nene ya très fâché. Alobi ameki un peu koexpliquer. Nayebi te, est-ce mutu soki azoaider famille na ye, babolamu oyo Bellevue Kondi asalaka, tomonaka bato wana bango moko, ezalaka mieux mutu oyo osaleli bolamu, mutu wana nde atémoigne mpo na yo. Mutu wana soki aye kotémoigne, mpo tomona baange Maisha, tomona bato ebele, eh? Bela asalela bango bolamu ya mwa mokie, baya batémoigne bolamu ya ndeko na bango mwasi. C'est comme ça. Eza te Belinda Kandi to Bellevue Kandi mpo aide famille na ye, il faut azwaka caméra, atie ya Gabi ya kotala ngai oyo naosunga famille na ngai. Mais non, faut être adulte, faut être sage, faut être intelligent, hein? Makambo mosusu ezopesa na mosusu na dégoût ya kolobela yango. Motaka boyo oyo mpenza eza haine moko gratuit, eza haine moko gratuit, eh! Koloba ke o Bellevue amibengaka la patrona na ndenge na ye, ntima mbi, ntima mbi. Si bino nyonso tu bobanda okepa mama Olive, yango baenveloppe yango nyonso ya na Therese aloba yango, banda opesa bino nyonso baenveloppe nde moko, babanda opesa teke oyo bapesi 50, oyo 20, oyo kuna 30, oyo kuna 1000. Sikoyo moninga tema, Nzambe atia sagesse mpe intelligence kati na ye, azwi mwa mike mike na ye wana, balusi balusi, alelelo ekoma opesa bino choc. Oh, tolanda nene à la grande famille. Si vous êtes nouveau ici sur la chaîne, en tout cas, abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien. Ça nous fera énormément du plaisir. Et si vous avez de remarques, des conseils, des suggestions, en tout cas, n'hésitez pas de nous laisser sur le commentaire. Et que vous êtes la bienvenue, parce que vous servir, c'est notre devoir et votre voix compte énorme sur notre chaîne. Parce que c'est votre chaîne. Voilà. Suivons Néné à Kelo Kelo, la RTNC de la presse. Bisous. Okomela Bellevue aigri, okomela ye motema mabe na moto asala yo eloko te, afinga yo te, aswanisa yo te. Quoi? Attends, j'arrive. Afinga yo te, aswanisa yo te, asala yo eloko te, olala olamuka okomi aigri. Ya Gaby, Maman Olive, mbongo ya maman Olive apesaka Bellevue te. Apparemment bino mo bo respecta maman Olive te. Bo respectaka ye te ya Gabi. Yo ka moto oyaka ntango owutaka na maman Olive Dubai, oya obi maman Olive otonga Bellevue na voyage na bino. Bo respecte ta maman wana mpo na oyo asala mpo na bino. Nde bokotisa kombo na ye à tout moment. Eza respect te. Mais mbongo ya maman Olive ya Gaby apesa kaka Bellevue te yo mpe maman Olive apesa yo ntango deja maman maman Olive atiki kobenga Bellevue atiki kopesa Bellevue mbongo maza opesa yo mpo boya ne voyage ya ye osala nango nini na vie nde toza boye bato mosusu bayaka na nzela na biso nzambe atyaka bango babenir biso pour quelque temps fo koyeba kosaisir opportunité Tango ozo zua Reddy Amisi ayemba ozui mokie bomba mokie lia mokie carrière ya mutu esilaka mandat ya l'etat pe esilaka mandat ya maman olive esila carrière na yo ya Gaby esila tango ozuaka pa maman olive osalaka nango nini po Bellevue tango azuaka pa maman olive ayebaki kobalusa ayebaki kotiela mayele na chaîne na ye Po aza une fille très intelligente ayebaka ke maman olive akozala wana vie ne mobimba te na oyo maman olive aopesa nga nasomba ba materiel ya bien nasala bureau navandisa chaîne po lobi soki maman olive aza te nakoma aigri te nayina baninga te hein Gabriel ntango deja maman olive abenga susu Bellevue te mas obenga yo ti ozua ti osala bango nini oh. yo lokola ba Christian Shoga pe na yo bien nga pe ba série moko boye ba Christian Shoga bazala pe na nga la patron na batika po ani okweya okweyisa porte monnaie yo ntango ntango oza ozwa ozwa okeye nganda oyebaka te ke carrière ya moto esilaka Okanisa maman Olive oza eternellement wana mandat leta esila ozala susu na etuluku ya bato te aotika na mwa 3 mwa 4 ti mandat leta esila. Bo respecter mama wana na oyo asala mpo na bino ko. Ntango bokotisa nkombo na esalaka bien te. Esalaka kitoko te ya Gabi. Oya Gabi. Berdi papa na ye na mama na ye bakufa. Aza oblige ya osunga bandeko ne te. Aza oblige te. Aosalisa bango avec amour ya frère et sœur. Aza oblige te. Bellevue wana na ndako navanda na bana bandeko neti. Bon ba oyo baolia lipa na nguba. Na famille ya président Tshisekedi kutu bato baolia lipa na nguba baza. Na famille ya Joseph Kabila tomona ba bana ya musée mosusu ti. Tomona bango bazolia lipa na nguba. Mais bakufa. Aza oblige ya osunga bandeko ne te. Aza oblige te. Aosalisa bango avec amour ya frère et sœur. Aza oblige te. Bellevue wana na ndako navanda na bana bandeko neti. Bon ba oyo baolia lipa na nguba. Na famille ya président Tshisekedi kutu bato baolia lipa na nguba baza. Na famille ya Joseph Kabila tomona ba bana ya musée mosusu ti. Tomona bango bazolia lipa na nguba. Bongo Bellevue mpe na famille ne balia lipa na nguba te. Est-ce que Bellevue aza oblige? Bellevue ya millionnaire te. Mpe na alobi ke na vie faut osalisaka makila ngo. Nga naloba ngo. Nga naloba ke na vie faut osalisaka makila ngo. Eya Gabi, boni bato motema mabe moko boye ezanga ntina. Amela ebongo merci. Baki motema mabe moko bokoma nango ezanga ntina. Ya Gabi, mama Olive apesaka Bellevue te. Yo mpe ya Gabi osalaka chaîne ya tumba tumba ekenda wapi? Lelo bakoma oyambo bapesi yo 20 dollars. Chaîne na yo osalaka Bellevue ayekolaki koloba mbisi ayebaki ya mama Olive akozala éternellement te. Bazoba lokola bino, ba moins intelligente lokola bino ba ya Gabi. Boyebaka bokanisa moto asungaka mutu vie mobimba azalaka te. Nzambe atia Nzambe atindaka mutu na periode moko boye ya vie, atindeli yo mutu moko po asunga yo. Ezalaka periodique, mutu wana otikala éternellement na vie na yo te. Donc soki ozwi moto aosunga yo bandeko, profite, saisir occasion, bongola. Bato bapesi yo kolia nyonso te olobaki elobi moto wana ozala ya Gabi Bellevue te moto atindaki yo olia nyonso po okoma aigri lelo. Oh, ya Gabi boyo ba yo kutu mwana yo Gaëtan so omoni kaka omoni ke garçon oyo aza na pasi. Est-ce que Bellevue so bandeko ne balie lipa soko bandeko ya Fatshi mosusu baolia lipa na nguba bana kutu ya Mzee Laurent Desire Kabila Joseph Kabila azalaki na pouvoir baolia lipa na nguba bo bandeko ya Bellevue so balie lipa na nguba etali Bellevue na nini Bellevue aza parent na bango te bandeko ya Bellevue oyo baolia lipa na nguba bango nyonso mikolo ya Bellevue mpo Bellevue aza mwa suka bango nde moto ezali balesa Bellevue soso Okomi aigri boye nini yango? Eh ba mbongo ya mitema mabe boye bazalaka na pasi eh. Bozalaka rare ba espèce ya ba mbongo ya mitema mabe boye. Bazalaka très rare ba mbongo ya mitema mabe bazalaka rare na mokili. Soki ozwi te na vie eza faute ya Bellevue te ya Gaby. Ya Gaby, echec na yo kotia ngo na mutu ya Bellevue te. Soki yo ba serie moko boye ba shoga ba bengaka yo la patrona tango ozalaka na mama Olive, lelo mama Olive aza aza susu te po alingi ba continuer te parce que oyebaka kobomba te. Reddy Amisi ayemba dejà nionso, carrière ya moto esilaka, mandat ya l'etat pe esilaka, ozui mukie lia ndambu bomba ndambu ya Gaby preparer retraite. Sinon te okokoma motema mabe. Tala ndenge okomi motema mabe na moto asali yo eloko te na mokili. Okoma yo osala nde ba emission kaka po bapesa yo 20 dollars na 30 dollars. Kozanga oyo. Kozanga oyo esalisaka moto na n'importe quoi. Ta kozanga ndenge esalisa yo n'importe quoi ya Gaby. Ya Gaby, ta kozanga nde esali biso n'importe quoi. Ya Bellevue nini soki yo ozangi boza kokepa mama Olive bino nyonso. Est-ce que Bellevue moto ayebi osalaka mpe chaîne ndenge Bellevue aza na Bellevue TV yo mpe Gaby osalaka chaîne. Ekenda wapi? Oyo oh, gabi baobango te. Obaobango te, oza eloko te. Oza eloko te. Soki yo rate vie na ya Bellevue nini na kati? Ntango mama Olive, lokola bino moko bokoyebisa mama Olive na betise. Ntango mama Olive deja akataka Bellevue ya la popo, aza kotambola na bino te. Obombaka te poani ya Gabi. Obombaka te poani bo moko échec no moto na moto ya Bellevue. Ko réussir te ya vie na yo moto na moto na moto ya Bellevue. Non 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 non. I, ya Gabi esopi yo eh. Ke nga mpe ba série moko boye. Ba Christian Shoka baza kobenga nga la patrona. Donc yo ozala nde na Shoka la patrona. Okweya porte-monnaie esila mama Olive akenda carrière ya nani mandat leta esila donc yo nde moto abengo suna patron aza te oh bakimote mabe moko bete bakimote mabe moko ezanga ntina ezanga motu na makolo eza nini Ya Gaby eza nini esopi yo hein. Donc nde babenga Bellevue ya patrona eswako po yo pe base oyo babengaka la patrona. Mais yo mama Olive akenda bao continue obengela patrona. Po ayebaka kobomba, ayebaka pe kobalusa.